Tout ça semble que son monnaie, il y a un anglais, on est qui est le kuta. Place va savoir, on est à ma boue. Va bien souci. Asuka. Basuka. Bakanga bikila na bango balinga ngo kitoko. Basomsona sima bia. Ya ba nzoto na bango. Nzoto yo kutapesa ngo sanzana. Na mela kisite, na mela vitamine te, na mela eloko moko te pona zalo na zalelo. Mutapesa ngo nzoto yo sanzana. Soza poso koma munene. Sala ba prière. Yebisa nzambe pesa nga nzoto na ye. Yebisa nzambe pesa nga taille na ye. Tenge ne plus loin. Ba ba na poso ozalo kwanga. Ba osekisa ba nzoto. Tout le monde va se sa lèvre. Tout le monde va se sa mabele. Excusez-moi. Tout le monde va se sa mipende. Qui va saler mipende va saler forme dans la forme. Et l'ongézé on t'aime ma qui va saler forme et l'ongézé qui tout droit. Ils ont dépendra de la capacité à mon amour. Je refuse. Comme maman a la terre avec la microté. Comme maman a la terre avec la microté. Balé qui n'a pas la terre avec la microté. Yamona yenga moko koloba. En tout cas, naboyi. Ça va, c'est bon, maman. Na pesi ba fanatique na à 18 piles, tu aussi émissions. Landanga IAR. Oui. Yo le balanga monte on a taquiner ngamba mon téléphone. Donc c'est pas la réaction. C'est pas la réaction a été. Directement. Tant on a répondre bon na on la qui ça on a ça on a répondre. Donc on ça échange de paroles na téléphone. Na Google na quatre groupe tout na groupe en dehors à groupe. OK. Donc on ça échange de paroles abandi ko ganga abandi ko loba tanga abandi ko ganga abandi ko bangape na ganga ki. Comment ça toi zate? Asa mwana muto wa zate. Et là, sensibiliser à Moussala. Tu me respectes, je te respecte. On respecte maintenant, on respecte Odé. Eh, nous sommes pas montés, comment les bafou n'a pas monté. Aux autres, mais batunion sauté les badominaka. Moutounion sauté les badominaka. Et ça, la makila, nous sous yoko dominé. Yo, ça lion, non, ça lion. Tout le ah, Kassi. Oui, pour la nité. Nous sommes à Bella Pétété. Nous sommes à Bella Pétété. A Sally Voice, à lobby la boye. Elle est allée plus loin. À lobby la boye. Yozo sakane la nga. Nakola kisalo. Ou est-ce qu'il tient à la terre, mais na loba, oh ya loba ki. Nako poliso masoko nako baby so nzoto. Nzoto ana eko bebo masoko nako simba kuna maboko. Oh ya solo. Omoni diana kufit akoti mabele na koto mabele. Wana ene mutalobi na. Ene azolo balanga ndenge wana na voice. Tama sali voice wana sali wa somo. Ne na zuba voice nyonso na transmettre ngo na groupe ayeko effacer voice wana. Yango na lobi na kolimbisa te. Muko na kolimbisa za mukolo o na komona voice wana. Au comprendre? Ngana mabela peut-être salinga mabemo yo limisanga pardon non toi tu ne peux pas commencer à que les gens tu choques les gens voice sango ba yoka voice sango a effacer voice sango a effacer ka voice sango uzokanga a effacer voice wana tango a effacer voice wana ngana o transmettre ba message dans groupe mutatina ba message dans groupe ezanga boko ngabo mnatinda ba message wana na groupe pona kolakisa batu ba yoka makambu oyo ezokoma entre ngai na ye nde omoni natinda ka message na groupe na lobby yeba ke ngape na zaka très impoli na za matata plus que yo na za très impoli na loba kyango. Pourquoi? Parce que on t'a ko tchamu ninga musapi na kata liswa zate ngana zate yo ye ovande otola pongi na ndaku no pona bezo sala bezelo mongo e wana tevo yo finga ngo nwinga na ndeni place makambo ebandela wana place makambo ebanda makambo nyonso yango wana nala bukana tongo namoni salope mongo e abimi soka bimi kote nini abando sa bémission finga nga oh afinga na problème ni on a tele finga bando
finga na mama na nga bon donc ko lingo tanga ba kombo te na ebité ngana ko tanga ba kombo ba tuté na ko tanga ba kombo ba tuté ngana YouTube ba benga nga Katerina o ebité na YouTube ba benga nga Katerina. Je me suis dit à koleka na TV afinga nga mwa moko boy ana forme ba mwa ana longi wa kizengi aleki na TV a finga nga na problème nini poto weli lini sona lobino oza mwa eza pona olaksoke oza nyama da fo ba kango na kata zo to ba zong so na kata garde chien ba benga ngobongo bo pesa bino bata ba français côté ba boko la ba mwa ba benga ngo ba garde chien bagarde baza bato babokola côté babokola ba mwa bata poto ba yebia OK bata poto botinde la biso bo expliquer biso pas da bakanga ye bazong sena kata ba mwa ba cha chaîne bazong sa e pas za mutu ta za nyama poso ka za mutu enfant de babi mais ti na on le canate vino finga moi moi so sa ngelo te moi na moi so to za na problème te likambo nini atako mamba mo no finga e na TV na yana mutu te na TV na yanga moko na pena mutu na TV te yo kote na nga na di na bi mambo c'est là vous et si la te na zongi ici et si la ngane munoko zali ba suda ngane na libanga bango baza ba zemse ba simbi pia e panzani on national la biso wala bango ba lekite so la simbi bo pia e panzani vous êtes là bla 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 internet vous avez ba nani le lo fo bo sa identité na bino ko za ba nani ba hypocrite boya kana tenge bo sa semblant batu ba mona bino batu malamu nzoka batu mabe bolia baninga sese bo baninga sese yo on a kelanga liwo sana. J'ai gardé ça pendant ma temps ébélé. Et tu te tais pas, on se continue à voir la télévision finanga. Wani boma. On se mutu ne suba ya doka. Ngala doka kakitoko. Pona longo la rapena sans sa responsabilité na tchango na mupandi na yesiko. Après tant moni bazo finga internet. Na comprendre la moni ba o finganga. Lobi nango. Nazaki obligé na kota na kati ya site ba mikolo te. Ko mwana benga batu mikolo, ko so bi mutu aza papa, lobi mutu aza boye, ba lobi nga na mukolo ngam na bote ba. Yango na lobi nga na 55 ans d'âge. Donc elle a 55 ans d'âge, bato ba 50 ans, bato ba 52, bato ba 53 ans, ba kata ba âge ba koma na ba 48 à 49 ans. La fille de grâce s'il vous plaît, en tout cas, ils ont direct na bino parce que vous réagissez ba réaction na yé. Donc tout ça censé autant ba message na bino pour na vous réagir par rapport à l'émission. Surtout vous avez la question beaucoup de la vidéo. Vous aimez vidéo, vous partagez. Et vous ça la moi bien. Donc voilà. Vous avez un Basaka ba hypocrisie ya na TV. Piso ba tama boke, tolinga nya kwa tuka kwa ken. Wata na forme to na sens to na mo la ta tomba so ma peka makolo solo. Oya na TV o tshela batu muno ko so ba boyko. Poni musoba makasi bo. Oh, si on parle pas, tu vas dire qui vient, je ne parle pas, on va mettre la soba, on va mettre la biso. Et puis on va dire qu'on va gagner 5 000 pardon, 5 000 côté. Je sais pas ces temps-là. Non, on doit se pardon, la TFT, non, c'est pas la scène animée. Parce qu'elle a défendu Diana. Parce qu'elle a défendu Diana. La défendre Diana, on s'en oui, à la façon, c'est défendre été. Dans le moment où ça l'a dit, à la prochaine faiblesse. Moi, tout le monde a présenté. Moi, l'obésité. Yo ofinga ebembe batika yo sana azanani azalakadani ofo batunyo so babanga e yesana c'est maîtrisé là azanani biso so to bela ka bato so to kweya kango mais nenga biso so nzoto za bakasi faut m'expliquer makambo bato ba yeba c'est parce que j'avais défendu Diana ne faut la samu à la TV c'est dans la mibali 500 nzoto nanga et qu'on soit par rapport à mais ozo ndenge makambo zo kende le bozo mona te que peut-être tozo banga te ozo la mal vie pas ba fanatique na lobby boye ba fanatique na nga ba traitant nga mal vie ponga na c'est poli alors faut expliquer politesse nga et yaki pona nini yo zo comprendre. OK, impolitesse c'est que partir on entend monde wana leki na tongo a fingi aleki abandi ko finga ba salé na plus de 5 émissions. OK na benga pako so ba tuni pako ayo sa bango na benga président pako na bengi président Duchi na bengi ene na biso Domaze na bengi ene na biso moko kutu ezaki
la première fois na yeba ke yaya wana azaka na numéro nanga comme on est bibi si je pense si je me trompe pas yek bango bazaka na bena mingi na ba domaine na ba visibilité te abengi nga pesinga conseil mwana biso yaya tika leki na ngai omokutu ya ndimeke na leki na ngai lobi do mazeka benga nga apesanga conseil na milisusu ata ba 5 filles ya poto ba benga nga ba pesanga conseil ata ba benga ba pesanga conseil. J'étais blessé. Et nazaki na makasi ya olobate parce que je regardais nazo mitala nanga na yebi loko na salite moni makambo so zakaya okoza ozo se reprocher ata le loko moko boy. Okoki ko ya liboso ya batu oza makasi ya olobate oye liboso ya batu oza le loko ko expliquer batu te osali nini ozo zanga justification mais na sala bango mibale eloko moko te. Oyokinga? Oui. Afinga ki. Po munoko nanga sa sali peka nete. Bakangi pe munoko nanga singa te. Mutu pa pe makana sali peka muninga asate. Afinga ki nga tama finga yango na finga ki. O comprendre? OK. Tangu makambo okata ba OK te osisa ko. Tangu makambo e bandi. A charger maman qui n'est pas que do finga sosola baby c'est la vie yem taza la réputation sauver biso ba réputation c'est kufa biso to sito nuni biso bango ba bébé nga maman na bango donc les qui a né muto le qui ko soki nani na éviter OK yem ta finga ki abandi ko sa émission d'aller vite parce que j'avais défendu Diana à la position de faiblesse. Diana azala kati ya mutuka oto benaka Corbia Diana nzoto nena ekoti nzoto malilité na défendre Diana ndela mema ngambu oyo na meli lelo na makambo na osibir lelo na internet leki yana ngoye bani busola une fois vous comprenez une fois na téléphone je pense à 3 fois si je ne me trompe pas banda obenga na busola si je me trompe pas 3 fois mais on n'est pas des amis tous en amitié amitié moi ezaki ezo sangisa biso papa tongo longa amitié ezo saki ezo sangisa biso na ezate donc en réalité il y a peu vu na hôtel voilà mais na faka bonala mu na tongo ba fini ngako première émission deuxième émission troisième pour leur information makambo na memango na la police batu ba petit sanga e bakata président Paco et bakata ku tutobenga ke bakata ya boya kana ete ya zali munio tobenga ke muninga génération na biso ngana to âge moko bana 50 to na ba 55 d'âge ba on doit 4 ba âge na mbeli basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge bilongezo nuna bino mais so boleki na TV ko za ba bébé so boleki na TV poto ku tuna bokete o kata âge poto bokepoto ça boza ba 18 ans. Mutaso bima baridi balobi ngam azama ngam na botiye mutaso la baridi awa ale ngam na botiye mutanuni ngam na botiye mutakanya ngai koko na e et après tangu bengi bato wana nyonso bengi bato nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil dommage ene dommage pas passer un conseil ene bibiche pas passer un conseil mususu boy kombo ne kimanga ba bazaki ka bazaki faire ba 3 4 filles ba kombo ne kiminga ba passer un conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba passer un conseil e bakata alongwa e pana ye e bakata aya awa avant pana kito OK e bakata passer un conseil si c'est réellement yokangai comme makambo na justice te mais plainte ezakuna pona kangango te na tika ngo polele na funda ba ona sur grande instance ba preuve nyonso ba finga nyonso ezakuna soki bakanga mutu te ezakuna bato na tangi na baki na ko répondre te to suka na justice. Pour maman, t'as envie maman à te répondre, te porter ta plainte,
bakanga bango comme ça tant bakokende prison nde kote tokeyidikela kuna ebakata moto apekisa aya na ndako avanda na kitio mwana na nga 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 soki otunye bakata so na vanda place na olela na okokate na ese bakata na okokate na okokate na okokate tika nga na sa ba réaction na nga nde na osala apekisa nga tina suka wana bango bakonzi osala émission ya ofiga kaka tozo welela nga na bango nini mpona defendaki Diana mpona defenda Diana na defenda Diana azalaki ebemba na moto akolobele tala moto akokotele te famille na ye na miniti wana babanda okipe makambo te tozalaki na kati ya groupe comme tomibenga toza famille tozalaki na kati ya groupe oyo belaka créaki ocomprendre tozali na kati ya groupe oyo belaka akréaki mpo belaka na ngai nayebaka ata toza génération moko bango babebe bozokimaki mokolo banzoto nde elakisaki bokoli ozokimaki mokolo elongi ezonuna otie fonde te otie pata rode ezosimba te okotika te naza na maquillage ya makasi tata nazaka nde naza tokokani te matame ekwe ezokweya bino bozaka babebe bino bamikolo ngamu na sumbi bino na boti bino bino babebe ngamu na bota bino ponde toyaka na théâtre nga naza mokolo na bino estce ye akobota yo okobenge mama par rapport à nini botika kokotisa sila na makambo nazoloba nalobi lisusu na kati ya direct oyo botika nafinga ye te nalobela ye mabe te na se défendre par rapport à question oyo bapesaka nga botika kokotisa nga na bahando na boyi na nga choko na boyi jour oyo tokutana ne so azalaki na problème na nga mpo bato nyonso azalaki na banda oloba asolai na bato nyonso anga ta mosu anga asolisanga te ta mosu anga asekisanga te botika na boyi kokotisanga na makambo na boyi na nga ngai na respectaka moto arespectaka nga soko nga te en tout cas respect sa te naza na mwana grande fille nasi nakoli boye naza ndenge nazali naza mokolo na bino naza koko na bino ngamu na boti ba mama na bino na boti ba tata na bino ngamu na boti bino nyonso nalobi bobima na vi na nga lelo naye kosala émission mpona koloba na boyi bango na vi na nga na boyi bango ye ntango alobi na nga bongo apolisa nga nzoto akoboma nga akolakisa ngai asalelanga bavoice ya menace na ntan wana na réagisaki te parceke nazalaki na mposa tokende osamba ocomprendre nga nalobi bien moto apekisanga ebakata ozoyoka te ebakata aya avanda na kitio apekisanga navandi place na olela esi ebakata ntina niveau ya mama na nga esimba te ebakata apesanga conseil akiti tovandi wana alela na nga nasepelaka ne parce que azalaka vrai aka hypocrite te soki aboye eloko wana boye soki asepeli nango asepeli nango tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens yo kaka nde oyaka koblesse baninga kodetour bavia oza commissionnaire na bavia bato ozaka commissionnaire yo oza commissionnaire oya kosimbi vi ya moto ekomi na turu nabebisa oyo pa obebisi ekomi na turu nabebisa oyo pa obebisi apres olekaka te folobi ke ngai naza na problème te balimisa ngai boyeboye oso blesse mutu o bokamusa ngai mpona kolakisa touti famille moko te ngai naza moswahili naza mwemba tuna baemba basaka ndenge ni baoyebisa yo likolo nango naza moluba nana na te ekolo nasangisa 3 kutu ntina ya baportugais makila na nga eza pete te soki omesana kokweyisa mitu ya bato okokweyisa bango nga te yango ntango naleka na tv na obai na olimbisa te tiliwa naleka na tv na bino na kolimbisa motu te tiliwa naboyi na nga na olimbisa motu te ntango nalobi na olimbisa motu te bato bacomprendre nango mal ekomi oza chrétien ana motema libanga donc motema ne ata babambi marto ekoswa te po aza chrétienne comme bango bana mitema
motema ya zelu soko simi we bien epanzani mbamoko. Donc chrétien ni azana motema libanga. Chrétien ni azali bende. Chrétien ni azali marteau béton. Bango baza ba mira pete ba brique soko beti ta epanzani. D'accord, c'est bon bien te comprendre. Yango na lobi boy, na ngako na changer bilamba. Mais ike ikaka déjà. Yango na ah? Pona lo babie. Oh na somo na kaka. Pona lo babie. En tout cas, te comprendre. Yango na solo baboy. Kokata ngati. Yango na solo baboy. Yango na solo baboy. To uti mboka. Eloko sangisi biso za théâtre. Mutu na mutu azana arena ya uti. Mutu na mutu azana bisi na ya mataki. Mutu na mutu azana masuo ya mataki. Mutu na mutu azana avion ya yelaki. Poto ya kokutanela na théâtre. Soki batu bamesana kobanga yo parce que oza na domination sorcellerie eza bango. Ngai na kobanga yo te. Nazo yebiso lelo po bobwaki mpese, bobwaki mbasu. Naza ba photo, ouais téléphone puissant. Obi? Eh. Ya yanga nyoko amita. Na nyoko amita na kumisa nzambe po, nzambe na ngaka champion. Omoni kisio katu baloba na Simba ko. Oh. Oh ya makasi. Kasi omoni tango babwakela nga biloko wana tango bakele kosala ba solution na babwaka po ya komete nga bomanga okotaka mabele. Tango bakesala makambu na bango e babwaki esimbi te. Omoni kote na kominga. Oh, mtakisi makasi. Mtakisi makasi yaka. Mtakisi makasi. Oh. Pino momo ni la rabatu, bo bebi sakaba via batu, bozo détruire batu. Mana ali ba conseil, bo tika na sans conseil. Oboy. Tala degré. Tout ça va tala ma photo. Tala degré. Oh makola mwana nga. Oh makola mwana. Bandaki boy. Moni. Moni. Banena oboy. Abwakeli mwana. E banena nga boko. Mukusala nzoto mukufa muku. E komi soko la tela mboso. Excusez pardon, lo ngoma. Jana kata tosh. E komi soko la tela mba osoka na nzoto on ba ntube zo tuba yodo zo kokate fona fana kana robe na ofanda na robe de nuit toute la journée basala nzambe bayaka na ndako. Ba kutanga na robe de nuit. Makambo ba pasa ya nzambe mususu tozana bango bayebi. Bato babi bazomona photo te. Tanga makomba batete. Bazela na lakisa bango. Oh makola kandi. Oh makola kandi. Awa ebandi. Awa mbaso ngwe bandi. Torche. Bongo torche. Omoni tango ebandi. Na vimisi photo ko bomona. Awa ikomo ya munene. Awa siko yango. Awa kauki. Nga saka ba jeter na prière. Yo bokela nga mbasu ozanani. Maman, nous osons réagir. Vous voyez que ma réaction est après. Eya. Omoni asiko tango kauki. Tango kauki. Yaya. Poches. Nacha susu. Te. Bon va tu vas dire. Préparer donc ma réagir. Na lobby boye. Soki na ebi ke ba yo finga. Aya ko finga. On est obligatoire. Ba ko mela on peut déjà. Aya ko finga. Siko tema yo finga. Afingela kanga nini? O comprendre? Pongana ye na bango toelele lo côté. Ezaka pona défendre ki mutakufa. O comprendre? Soki pe na défendaka mutakufa te. Soki pe na défendaka mutakufa te. Ne bakamunyoso pe ezapete. Mais tellement que bango basaka bakake fo balenga esoka pesi a lobby voice na kata kupu batunyo so bagandi matikita Yesu Masia lobby Marie Madeleine sa lobby Mama Maria moye batu ba lobby zati. Biso so to ande moti. Biso so to ande moti. Bo fi andumba. Na bala no te. Ndakisi. Eza kisi na ngai. Tano kota na fulu no lia ngo ngamoko. Tano
kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko mutu osimbelanga za te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka na kaka na kisi yango mpe ebimaka te libo bango basaka na belango te ngana ye ngana bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te nawelela na bango likambo moko te mpo ngai na bango eloko nga nayebi eza kaka voice oyo naloba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi alors tellement que naza na monoko ya kose défendre il faut na se défendre babiso bazolobaki eno eza bamassonge eza vrai te eza problème te eza problème te naza na posa mpe moto akwaringa te soki omoni ndoki babelelaka nabeleli ocomprendre nakoloba makambo bafani nsima message nakoloba nsima bamona voice te elle est consciente et puis abetela bato masolo bi soki na efasa voice wana mpo oyo nasalaki ezalaki bombe banga bakanganga yango na efasaki voice wana po ntango olobaka moto okoti mabele eza baje ntango olobaka moto ke na okoti o mabele eza baje nakosote bible te banganga kutu basalela bible boyebi yango te boni mosoba boyeko moko aleka na plateau na nga awa te liloba nzambe koleka na bapaster te nasote bible mposo nasote bible yo oya mpo oloba nini soki nasote bible bango baoya mpo baloba nini yango nazoloba boye bakomprendre biso toza na kongo yango nazoloba boye batika vi na nga na kimia na boyi en tout cas pena cette fois-ci je refuse oyo kaka pena ke mutu alobi aboyi na ye na boyi 100 000 fois na boyi bango baza baene baza babebe nga naza mokolo bana mikie babangaka mikolo comme nga naza mokolo naza na 55 ans d'âge bango baa na droit ya korespecte ngai na boyi impolitesse ya bana mikie liboso na nga na boyi ya mibale abima na vina ya mibale abima na vina nga po makambo nyonso bakana ya kosala esimbi te déjà bamona ezokende boloko eza bodéclenche déjà guerre mpo kobima nga na déclenche guerre na motu te soki nazaka na posa yoko na biso soki nazaka na posa guerre mona ebaka te na ndako nanga bapo firenze baprésident po baprésident duce baprésident baene na biso baene na biso badomase ene na biso bibishu wana baene na biso bato mosusu kaka bao babengaka bakombo ekimi nga naza na mposa concert motu te epuis nabenga bango natuna bango makambo eleka na kati ya groupe epuis makambo eleka bino boomona te nga osala baréaction na obima impoli na obima mwana mabe abima na vi na nga nalobi bientôt ya mboka mutu na mutu aya na ndenge na ye mutu na mutu aya na masuwa na ye mutu na mutu aya na mutuka nde na transport na ye eloko esangisa biso eza théâtre eza nzonziko tosala babimisanga na vi na bango babimisanga na vi na bango babanda kotelemela nga mpo badétruire vi na nga nde na boyi naza ebembe te mpo na se défendre te koloba mpe oyo nalobi ya suka mpe yango comme bamwa baza ebele bachene milu bamilu babima basala bémission baloba okomprendre naloba su te nalobi ekoki te na mokolo mokolo so alobi aloba mbaa moko mokolo aloba de fois te problème na biso toza bahypocrite soki nalobi baomonanga mabe soki nalobi bato bakosepela te te na kati ya teatre yaya bazosepela bazobeta maboko kote bazalobi asukisi ye onoye biso